yango wana na ko remettre Bible na ba cassette ya papa Asumbi oyo akende na Angola. Merci pona franchement mosala. Amen. Mateus Gonçalves Martins Pinto Tika totonda bango banso elobi na biso na courage oyo ye na groupe nyonso bazalaki na yango, ndenge tolobaka banongi, ndenge tozoloba bato ba temoin. Totonda maloba na ye na kombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Na kombo ya Tata, na ya Mwana, na ya Molimo Santu. Tika topesa bilombe, oyebi mosala ya bilombe eh? Pasi. Tozui exemple. Tika topesa bango mbote ya lokumu na kombo ya Tata, Mwana pe Molimo Santu. Na kombo ya Tata, na ya Mwana, na ya Molimo Santu. Bokoki na bino kovanda mpo na enregistrement ezali a Jacques. Nano zela nano camera ezo mona te. Voilà. Bible nde na enregistreur ezongi beta maboko na kobosana yo te na etumba oyo. Sikoyo tokei na suka ya likambo oyo. Azalia na Nkamba atelemi, ba tata Nunez eloko ya kolia ezali te. Bamoni na ndoto ayaki kopesa bango bilei, makambo ndenge Mfumu Alongo azo sala yango kaka wana, mais tokoloba lisusu nini? Papa. Na Molimo Santu. Tusala munazola kwa ngese ye mwane mwanda velela tufukamane muvutule funda lya matondo kwa beno batatu bandongo munankeba yali tukebele fukulya mvimba tuluakisimukia tuizili munzo ya nzambi nzo ya vauka muwelogi linankuta kwa beto pasi twasalila dio twavulukila dio mpe zulu ikunda kyaku mtoto insi ikulwa malo beto katuleni kusonga enzako mena munza lutomene mazaba tala zivita tala lufwa Tala malade, malema mpe makotele munza ya mvimba. Beno insalisi muna ntangwa mpasi. Banzela Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, Congo Angola mpe. Banzela mama kuna ntia mputu. Banzela mbuta za libundu, mikwikizi eminde bikwikila. Babiki bavaikili kala. Babiki batakwiza mpe muna nzila. Kengisa sungule oza bya kalepi. Balwaka ndwaka ya mbote. Twavaika kunganda yelanda mankaka. Bika wakala ebetu kintwadi muna tutela mana. Mombo tulombele muna zola kwangese ye mwane mwanda wela. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Ya solo bafete na biso ezalaka lisusu ya 2 jours te to ya mokolo moko po makambo maleki mingi. Nyonso wana programme ya tata Nzambe mpona kobongisa. Soki totali mokili eza na kimia te, biso banso toza ya kolingana tina ba famille, tina ba ndako, tina lingomba, tina leta. Me Nzambe alingi nini? Nzambe alingi ete toyeba ye, tosalela ye, totika banzela mosusu, tolanda kaka oyo bango bazali kotinda biso. Merci papa Mabiz. Nakanisa likambo oyo bapesi bino lelo tokoyeba ntina te. Me mikolo ekoya tokoyeba ntina. Pamba te bakongo misatu ndenge ba papa basalaki programme po etambola ensemble ndenge moko. Me tomoni ete retard ezali na Angola ya mingi. Blocage ezalaki makasi. Bandimi baza koya susu na nkamba te. Misala ezalaki kosalama lisusu te. Po soki moto aye na nkamba a awa bapesaka poison. Tango kozonga na Angola moto a changer. Donc soki tokalikile makambo papa alobaki na 75 na Angola, soki tokomi na 2005 epesi mbula boni 30 ans. Est-ce que bapasi ya bapapa ekweye nango na mai? Makambo ebele batata balobaki mpe bapromese ebele eza kuna oyo ezali ke mokili mobimba tokosepela. Les trois Congo likambo ezali yango wana ntango nyonso totiaka yango na mabondeli, baretard ezala te. Angola emoni mpasi mingi, enyokwami mingi na ndenge te bitumba ewumelaki mingi. Soki totali na bakasete ya bapapa, makambo wana eza na kati. Nzambe a récupéré même ntango ya kofungola ndako oyo ye amonaki ete soki Angola azali te tokoki kofungola yango te. Ye alobi esika moto mwindu nyonso azali il faut asepela décision ya Nzambe na biso. Bo ba mosusu batikalaka nsima. Kokendakendaki na Australie ezalaki na ntina po ye alingaki a inaugure ndako oyo. Papa Kimbangu tata na ye alobi ete yo olingi inaugure ebongo bato ya Australie batikala libanda, moto mwindu aza kuna aza na mpasi. Kokendakendaki kuna nsima nde baye ko inaugure ndako oyo. Mabombami ezali ebele. Yango nga nalobaki ete naza na likambo ya kobakisa te. Oyo batata batikaki yango tokolanda mpe tokosalela. Soki toti mbongo liboso tokwei, po mbongo epesaka orgueil. Okomona okomi na mbongo, bamosusu babatelaka dignité ya nzoto. Mpe bamosusu akofinga, akoloba, akosala oyo ye alingi parce que azali kotindama. Respect eza lisusu te. Ngai ya solo soki olobi na ngai naza na pardon olukela ngai mbongo ezali te, ekozala te. Mingi mpe balingaka kosuki kopesa ngai mbongo te mpo na nini? Soki napesi ye ekolekana nango na moto mosusu. Eza ya solo. Bongo namonaki yango na batata na ngai, bongo nasala nini? Eza faute na ngai te. Opesi ngai moto ye kolela na kopesa ye, mais koyoka pasi te. Toyokani eh? Malamu nasala likambo oyo emonani ntango wana. Mbongo kokamata yango, sala misala ya Nzambe. Moto aza na mpasi, otali likambo na ye soki ndenge nini ezali, salisa ye. Ngai ekonomi ezali te. Nga mbongo ekovanda te po naza kotala makambo ah essence ezangi na nkamba ah petrole ezangi na nkamba ah mazout oh nini oh kolia bato moyen nakanga motema ezali te pesi ngai nakolekisa ngo pona nini tomonaki yango na ba tata sika sikoyo kaka opesi ye enveloppe omona moto aza koya kuna ndeko na ngai akufi akamati apesi nyonso ah moto ya maladi aza wana eza na poche na kozangisa kopesa te yo soki omoni bongo ah papa napesaki ye mbongo alekisi yango na motu eh kasi oyo totanga soki na Matthieu chapitre 25 verset 30, 33 je crois toyebi yango makambo wana oyo ezali kosalama mokolo ya lelo ezali ndoto ya papa Mfumu ya Mbanza. Yo otelemeli wapi? Tala mosala monene bapesi biso ya botongi, kasi tozwi retard. Po papa alobaki ete oyo ekoyela bino, bino bokoyeba yango te, kasi bosala kendono esila, bongo bokomona likambo nini ekoya. Est-ce que Angola totika yango pamba? Il faut biso nyonso tokokisa maloba ya batata na biso. Kamba mosusu te kaka yango oyo. Kuna na Israël mai ya nkamba et pardon mai na bango avant moto akende kosokola azwa mapamboli na 0 heure angelo po akende koningisa mai. Soki oningisi mai sima oyo akokota liboso na mai nde ye azwi mapamboli. Mpe na biso butu moi kende kosokola na yo pamboli ezali. Elakisi ete Nzambe akosaka te. Kambo nyonso oyo ezalaki kuna yango eza na biso. Bongo mpe likambo ya Nzambe bawelelaka yango te. Bato nyonso bazwaka yango bakimaka liboso, jamais andima, eza pasi. Mais soki okomi kowelela yango, koluka pouvoir eza te, allez okoti na makambo mosusu po bayeba ete pouvoir moto azosala bongo, nzoka nde likambo mosusu ekoti na kati. Tozala mayele, oyeba esika nini okotia makolo na yo ntango tokomi nango ya pasi. Nalobaka yango mingi, bato ya kala, koko Abraham asalaka bambula 994 ans na mokili. Mais lelo oyo biso esike towumelaka lisusu? Mwana moke ye wana ke ba age epusani moke okei. Bongo sikoyo okende koloba nini epai ya Tata Nzambe soki osali makasi te, soki olandi banzela mosusu? Lelo soki obengami, nani akoyamba yo? Ndenge papa alobaki ete porte ezali kaka moko. Kuna mpe okokende okomona mundele te, kaka moto mwindo atelemi na porte. Yo okosala nini? Olandaki? Oyo bazalaki koloba, osalelaki yango? Sikawa toza kowelela, kasi towumelaka lisusu na mokili te. Tango bapesi biso, to se preparer. Obengami, okeyi, oyebi ke ozali pret. Mingi akokufa, akobela liboso. Bapesi yo temps, tango ozali kobela, tubela mbeba na yo nionso, bapesi yo temps. Mais mosusu akokufa, alali, alamuki, akufi. Yo otubeli te, okende okutana na nani? Ba mosusu na accident ya mayi, ya camion, okufi, okende koloba nini? Yango balobi totika mabe, tosalela Nzambe na solo, ye nde akolongisa biso. Makambo oyo mpo na bandeko na ngai ebandaki nango bien avant, papa mpe azalaki. Ekabwanaki ba camp ba camp. Tomonaki mopepe ekotaki na Koreki, ndambu bakoloba boye, ndambu bakoloba boye. Ah, jeteki ndambu ekabwani, bakoloba boye, oyo ba mosusu bakoloba boye. Ijiki eye kokabwana tango kutu ba tata baza, papa Mambanza azalaki, bitumba ebandaki nango. Awa nde eye makasi, eye makasi. Pona nini liboso balobi zoba ya mibale akokoka te ye eloko nini ye akosala nga pe napesaki ye lisese lisese napesaki oyebi yango zevo kiamena zoba pasi vo bankwangangu basebela kuau Lelo soki olandi television, olandi radio ah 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 ah. Baloba oyo yango te, basala boye yango te, baloba boye. Kasi toza kokende kaka. Loba na yo, nga pe nakozongisa te. Nakanisa lokola naza koloba te, Makambo ezangi te, mazali. Mais na esika na ngai, Nzambe moto akozongisa. Nazali tranquille. Motema il faut ezala monene. Il faut natosa. Nalingi te nakweyisa. Oyo nakozongisa peut-etre Nzambe akosepela te. Mais ye moto azwi ntango, ayebi que mbongo ezali kolobisa. Mbongo ekomi kosala misala ya makasi ya mabe. Ngai nakozongisa te, Nzambe ye moko ayebi. Soki nasombaki yango na mbongo, ah! Ntango wana nakotunama. Mais nasengaki te, nasombaki yango te. Bango moko balobaki likambo. Depuis 5 mois na 90 oyo bakotelaki na mausolee bango misatu mais bazalaki bango mitano na kati. Likambo na bango bakangaki yango tango wana kasi c'est normal mopepe ezala pona bakoyeba force. Peut-etre bino nde boza kobanga. Boza kobanga? Po mutu omona ke ake andimi na ye me ake ake ah awangani. Tango Petelo balobaki na ye na Nkolo Yesu, ah yo kowangana ngai. Eh ben, ngai, ngai te, nakotika yo te. Kaka motuna moko batunaki ye, Petelo alobi, eh, ngai te. Alors, yango kaka ezalaka na biso bato. Omona, ondimi. Ah, soki pasi, soki nini, alobi, ah, te, ye te. Kasi, ngai nakobomba oyo batata balobaki na ngai. Oyo papa Mwambanza alobaki na ngai, oyo papa Kulutu alobaki na ngai. Lisese papa Mbanza alobaki, Nkolo yo se ngulika bafuidi etiko zaya ntalwa kwanga. Papa na mama na bakufi te, omiyebelaka talo ya kwanga. Esika nayebelaki ke mambo itakuiza. Eh! Bikitala buli muntu wanje imwana ewundu kiki etata tsoli kuzakala yamiza urakatuka kwani. Nazalaki soni soni mais sikawa eh! Ba discours milayi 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 mpo na nini? Oyo akengelaka Yeluselemi alalaka pongi te. Kobatela Yeluselemi ntango nyonso, miso moye okanga miso ezali te. Topesi merci mingi Nzambe azali kotala moto oyo toza na yango, bokasi oyo toza na yango, kotosa oyo tozali kotosa. Ntango nyonso soki tolobi boye, tosaleli yango, makambo makokende mbangu. Yo Angola tika kopesa biso retard. Lelo soki totali calendrier naza trop charge. Fallait pas navanda awa na Nkamba. Bisika ezali mingi nakokende kasi nga nalobaki tout d'abord Angola. Mais Angola yo ozali mutu. Rdc azali nani? Ebongo bongo Congo Brazzaville? Ah, soki mutu eza malamu te, makambo ekotambola? Toza kozela mutu ebonga. Mutu soki ebongi, sika nionso okomona ke tobanda kotambola ensemble. Bino bobongisa kaka likambo. Nayebi te soki babengisi biso tokende na Angola soki Congo Brazza akotikala. Eh? Bokende na Angola? Ah, oyoki. Nayebi te na Europe soki bakokita mpe bakokita te. Bokoya? Angola boko koka? Batu baza kozela kaka ah kuna makambo esili l'etat alobi tokende okomona Europe naza kozwa ba telephone papa tokokita tango nini surtout rdc tokoloba te kiti muntu osala kukiza iko do batu nionso likambo wana baza kozela yango. Kasi foti na bino te. Nionso topesi na maboko ya Tata Nzambe. Mipepe nionso wana ya mabe elongwa. Makambo makangami kuna ya kitoko. Awa pe na rdc makambo ya kitoko. Na Brazzaville makambo ya kitoko. Toza kozela. Topesi merci. Tozonga lisusu sima te. Tango natali fete ndenge batu bayeli nga nalobi merci Nzambe na ngai. Esika tokosengela makambo nde ezali awa. Mokili avant ebonga tout d'abord Nkamba. Boye te eh? Yango napesaki merci na fete ya papa toye mingi. Tosali pe mosala oyo emonani mais ba kongo mbongo na bino mosusu eza na nzela eza koya kupu baka eyani ku bakongo mbe tuveni ku bakongo bosuka tubaki kupu kumulia mulia nkiabo hmm? Banzenza biza kutunwanisanga kaka Biso nionso tozali bana ya Tata Simon Kimbangu eh? Tembe wana ezali pona botongi eza bien coupe tokozwa yango parce que muanda nanu a verse te ba place mosusu nanu baye te tokozwa yango biso nionso topesi volonte pona botongi ya Nkamba topesi longonia Po naza na makambo mingi ya kosala encore une fois ba papa bawuti na Angola merci mingi oyo pe bawuti na Congo Brazza na Europe esika nionso na rdc topesi merci mingi tumuini bosima siasumbuka bisaengo silasumbuka tolo silasumbuka bie bia onso na yete nsatu eloko na kosenga nde toza susu na ba maçon mingi te. Na kala ezalaki ah oza maçon ozali nani nake kosala tour na nga na nkamba mais sikawa ba tour eza eza lisusu te toyebi te soki eloko ya kotika na ndako ezali te toyebi te. Ndombola mayele ako nino. Oyo bayebi misala ya maboko toza na posa na bango baya ata koya kosala une semaine, deux semaines, un mois tokoyamba yo malamu po to presse na misala oyo toza na yango. Po tango nionso koyoka ete ah nalalaki na libanda, ah nasalaki boye, oyo eza kaka ebandeli. Ebo batu zeyi ba kuiza kiti ba chinois kiti ba nani bwesi kwa kalile. Alors nalobi pe mingi bolimbisa ngai. Eloko tolobi kaka merci merci. To souhaiter bino bon voyage, fete na biso esili po biloko toyelaka ya kodefa. Ba chauffeurs bazali kozela biso awa tokobima honneur soki esili, ba mindele bavandaki kala baza kozela ngai ye lelo ata nalobi tokota mausolee moyen eza te makambo maleki mingi. Alors na ba ndeko na biso bawuti Europe oyo baza presse po ba mosusu ba avion ekende samedi yango wana topesaka priorite epa na bango oyo baza ko voyager na mosika tokopesa bango temps bakota moke tozalaki na yango yango wana tosilisi boye na kombo misa tata mwana pe tata molimo santu amen.